bapasi na ngai na bitumba na ngai sembola yawe Yesu ngai nasengi loboko na yo Yesu ngai nasengi elonga na yo Yesu si Babylone kende ko so container wana na kende sasa na chepe mo Babylone ngabunga na otekela patu bébé ngabona bana ezebele ngata chemise na moni chemise de charge ngana ngana na tapi na mona olati bola non ono bari yo ebi yo ça il passe na ngai donc eloko nyonso tu yo olata ngape no olata oyi teke ba komo to ngapso na kata apere jipe lumbaladi au couple oyo mutaye singa mosina ekiro kamba bon ma ave kamba ye la tandine je t'en prie donc abino de bozalaka couple mère couple donc apena wala ndaka lokola bakulutu Fanny Ode paye pas wala exemple na biso na bo Fanny makamla bango na ya Ode na Didier minime non makamla bango na Didier te to si zakate bango na Didier est-ce que ngas na tout na bango ba via biso makasi pour ani non chérie il on a vendu sur tout sur le manque parce qu'il a apprécié na lingi pour ça lango semaine au kaka il dit ça quoi il dit ça quoi tu as à Paris oui on a tout sur une fois na passé on a téléphone à haute Chine avec singa biloko isa primo abordable na lingo qui sous Dubaï était voyage avec singa pays aminaye Florence Mangombe il va gagner Turquie voilà assumer biloko bien faut tout changer la qualité de vie dans un bâtiment bon on a bâti là quelque chose on a bâti quelque chose qui est tonzine aux amants Christian Petit c'est reconnu na Congo na ba visa na zo comprendre papa oui qu'il faut tout ça na ça passer pas parce que ça c'est passeport on est tondi tout ça c'est passeport et tu kalika mukieta mais voyager sur route kuna passeport tondi ok c'est ça mususu mais ngape na posa na beta tout ata na France na kutana na takaza yo mona ondeni nana takaza nana ya voyage avant de rater takaza avant de rater sur le na Congo lobby na Goma c'est ma lobby na mais to benga yo pesa numéro na obenga na ke no pesa o loba na pena ils sont Turquie ngama na kutsa visa ya France mais t'as fait pas cher OK chérie vous en marchandise ça pour na biso mo ça marchandise OK ça na la xilo mo muta clip no bazo ya ke ça activiser bazo ya bato batemisa maboko ka boni bango batemisa maboko ba pesa bango nini basete baka Yesu ne mais il y a série bazali bayibi tala ba pesa basete baka Yesu ne kulusu bayibi ni ba on est bino de raisonner bongo o kasi ya on mani no kuté ça ba on a mundo ka batemisa maboko na pesa mbo mwana mabe yoki ndumba yango ya yo ya ndenge nini ya batongola to balieso ya kolesa vraiment ndenge osawana aseloni akoseloni eloko moko te ndenge azawana asaka na okapamba na biso nasi ok place moto osana obengo okokena okokanisa na ngai okokana na ngai oza soni te yoka pe soni te yo oza yeyanga za leki asaka na okapamba osana eloko moko te yoka si makambo asailaka nga koselo yango akosi yo Oma elle était vraiment envie ngai yo kasi papa na yo azaki ata envie na bando ko ka obimata na ye même ata noko na yo papa nanga yo ko bimana yo te mama pe on s'en toki ya moi si yo vraiment yo kasi so sana oni on s'en lo te na yo ke onde mawa pour perdre temps pas bozo lekisa te pas bozo ngwana on s'en lo ko moko te on s'en lo pe eloko te ngane na lo bana o mutanza na kazani na okanisa ngo te pe ozande mwana mabe okoza ndoki yo ndongozana okobomanga mibali ya bakamaradi na yo basaliso ba je moninga ngana omeno vidi na biso na kati ya ndako ba hotel biso kata so film na Christian yanga
O muté o poani nango. Ozo ba se ba mibala ba. Malembe genou tout à ah, on ça eza pamba. Yo na comme matelo tel ko akiti ndengo zabo. Moni yo, eloko yo sali ambalanga. No tika ete. Pona pembe, to munene. Na biso ke asakani ne na yo. Yo penda ange, to matape to kita na yo peza. Ndumba ya pamba ya salite. Yo kutu ndengo za ba kaleso nango hibaka. Ozo lato, hibata ko sokola nzoto na yote. Oh, yo kindumba no ezanga adresse. Adresse que non mon pas Christian. Eza oleki si tono pamba. Yo kindumba ngo ya kotongola. To ya kobaka. Oyo salaka. Ezanga respect. Yo ba na quartier oyo. Ba sakani dans la carte quartier oyo. Oko lemba to ka sonte mwana mwasi on peut saper valeur. Oko lemba te. O va di sapen soto no. Mais na biso wana mbananga. Est-ce que to kutana ki na yo zala ki te? Et puis plus to banda ki yo zala ki te. Plus to ke sukana. Yo te na biso yo. Ako sakana ka da ko sakana on mwana. O zelo côté. OK non nulle part. Nulle part na biso yo. Wana zayanga. Azayanga Christian Zangai au c'est le côté so c'est pas bête ngamo sizo e ko simba te na tanga na nzoto na minute on na tina yo ko tanga na nzoto te na minute on na bébé junior Christian ana libumundanga mama kineno moto boisha na limba si yonde mutozana na pesa mutozana domicile au c'est le côté nana zemi nana place wa simbo te ko ebinde na onda o beta yo na minute na melote mama aussi ça yo tu ko tele de la violence yo na ko wela no bail na mbota na Christian ya yo malasima o kabela na mobali na sa pongo yo baite ngani mo bail yote yo mo to kabela na mobali no manevre mama aussi ça mo bete ya mbasi. Il y a des camarades, il y a des camarades, il y a des camarades qui ont pété chez les dames. Allez, Christian. Il est Christ le docteur a dit moi en bail. Ebele ororo yo mondimi bana yo bana kosambela matea boni esi oyoka kasi pona kotala misala oyoka kasenzo to kilo esengo na yo yesu kaka sena koyoka homme social mon vieux il est le Pemba. Mais si vous avez un rendez-vous, il faut sur l'année. Non, sur l'année. Mais évitez les soucis, il faut qu'on porte. Eh, Clarisse. Bien. Au Benguité, au Yeka, vous vous avez épisode. Eh, oui, oh, il rose à ma colo, hein. Bakino de Bazak. Bakino Scaboy. A Bengi Tabipa Yana, l'amour. Il faut attendre un rendez-vous. Non, petit problème, Zach. Faut attendre un rendez-vous. Eh, pardon, ma chou est-il là, t'es là? Merci là. Chaud ici là. C'est chaud ici là, vivre. Eh. Ah oui, ma chou fait ça là, quand même. So, chaud ici là, vivre, t'es? Classe. Mon délai. Pardon. Ça va? Allez, c'est pas bien, papa. Mindela mso ya famille. Mindela mso ya famille. Wow. Nga mundele, mama mundele. Biso stolanda ka mama ti. Comment? Non, landa yoti. Stolanda mama, olanda. Ay, petit pardon, là c'est. Fais ma casse comme moi, il est souvi no ma casse. Merci. Ozo sola na tata mosinolo. So il kabeza lo lobi. Ozo di la pa. Ni. Yuka. Yuka no papa. Se kaso di la pa ni. Libana. Ni. Ni ne zo tunso. Ya. Ba. Uzai okufa. Zana na kimya. Kana sayo kwa sababu singa na kwa vile sana na ngana anji to za mtende yuna anji buza yana lekete biso to uzunga biso kwezi
nde nayebisaki oke moto oyo ya sire akoki kogere makambo na biso eza Clarisse. Yango wana nalobai na Clarisse aya tosolola mpo apesa yo mpe parole d'honneur na ye ke beau-frère nakodecevoir bino te nakogere biloko na bino bien sina ndenge bokende na ndenge bokoya. Clarisse yeyo naboyi nasololaki deja na ye mais toke kosala ngo ka biso na biso te mpo olingi eza kilo ti eza mobali na ngai tosala mbongo biso mibale mbongo oyo eza ya ngai na yo eza ya yo moko te eza ya ngai moko te naboyi bandeko na ngai baya kokanisaki oyo napesa ye ngai na ngai baya olobaki oyo biloko ya na ngai nasala nango ndenge nalingi ya ndeko na biso biloko eza ya ngai na yo yango wana avant ngai napesa Clarisse makambo wana tu nalingaki aya amona yo bosolola ayebake eza ya ngai na yo topesi nde ye à gérer. Ok, c'est bon, petit. Mais c'est plus là, nous pouvons pas. Classe. Papa. Je crois que vous soyez ici dans la grande sœur. Oui, vous soyez. Responsabilité au Yongai Kauma ainsi que grande sœur Betty, tous au Pesayo. Il faut y avoir un bien. Parce que Betty a parlé à mère sérieux. Albino, Clarisse, à sa sérieuse. A pesé na ba preuve tout na ba détail tout. Maman. Papa. Ba faire nanga. Ba faire na biso. Non. Bon, pas mal. Ba faire na biso né dos outils de Clarisse. Yeba ko garde mon jalousement. Ko sambriété et comme lo lié ya tourisme au benga kana mibali non soi-disant. Nasi ton nazo lo bango nazo marché ba monter. Nazo ba on a mis soit grande sœur no betia ça. Que ce soit parcelle ou to sombi. Eza na mutu na yo. Tu dois veiller sur ça. Si wa sali yoni. Afingi yo. Ah, yaya malembe pete nini boye. Ah. Kasi anje zo sanjeta. Azali yeki na banda ufinga mninga kwa nini? Oh. Mutazana na pasi bazolela. Sato yoka oyo yalinga lobela biso. Kasi anje akuma oyo exagérer. Ali kufinga mninga kwa nini kasi. Bongo pete anje sande kono. Oh. Ah. Lupanga eza ya tata anzi. Poli awa kuma mala lens. Esa makaba lupango te yaya. Merci. Omela pozo na kufa ndako. Na nini likambu nini mwana ngai mafi nini? Hein? Motibana mukoli ndoko bambanda ngala ya anje. Bambanda. Anja zana makambo wana te yaya. Mwasi. Nayoka ba mutu mususu nakena bunda. Ebande kuna ngai moko atinga mbele na motema yanja tinga mbele na motema. Anja sali nini? Yatinga mbele na motema. Yo. Tango zono batala kapui. Yaya malembe pete. Ekanga mkona yo. Anja sali nini? Malembe. Malembe yaya. Oh, nasi. Nanga ite baba dono bola nanga ite. Asali yoni. Luba, asali yoni. Anja asali yoni. Luba, isiri kama. Luba asali nini? Yaya. Yanja tinga mbele na motema, yanja tinga mbele na motema babominga. Na ndenge nini yaya? Nini? Nini? Soko soko bezwa kayo. Yaya malembe. Yaya malembe. Ah, mwana zana pasi. Papa bola na mikagisi ya kutia. Soko dini. Ya. Sabwasi. Est-ce que boy que ange zana zemi? Sabwasi. Boy que ange c'est moi ya sino. Tiens. Tika koloba bongo yaya. Est-ce que kabozo bimisi mo eza ya solo? Nini? Hein? Kumba ange azani no azani. Hey! Nana Christ. Akina tapa basi. Fisafi. Mame. Ange. Yaya pole ni mama bibi. Acha kwanza wa. Yesu na ngai Jésus. Nzambe na ngai. Aza wapi Ange hapo? Ange aza wapi? Je crois que nous sommes prêts pour personnaliser les documents aux Merci papa, on peut pas. Il y a un décevoir unité. D'accord. On peut s'en avoir confiance. Non, j'irai bien. On aurait parole là. On a évité déjà qu'on s'en annonce.
bakana sérieuse mais ove beau-frère na nalingi te koma ke famille na bino bandeko na yo basali boye nalingi te kokisanga soni te mokumba monene batikeli yo oyebi napeso babiloko mama omemela oza mokolo fo batela batela bebe na botindo chaque mois epesa evandola futa transport nanga mbongo te wana pesa mama comme sela ye mbongo comme ifan futa transport pesa mama mbongo merci ebe cholesikalaangati bon non ok non Mbujimayi. Bana sana Mbujimayi. Abanda usanga ngati abanda ubetera badiama kaka. Siboya ukomino wewe. Na komika na mwa mufuma na simba kaka. Mais terrain oyebi no terrain ezali ka yebi na muteli. Oyebi terrain te. Bon. Biso. Okulu afuza kama hivi. Chevei, ai, ai, Gugu aí, ai, sabe ai, ninguém vai me maldizer, sebo, eu não sou ele, ai, Tisasa, tisasa umahambile chani, tisasa umahambile chani, tisasa umahambile chani, bangi bumoto, ngani wambesha ke moto tisasa. Abi, ngani ruta tu. Abi ni. Tisasa, sabe agai. Abi. Tisasa nini? Tisasa bangi bumoto. Nani bio? Ai, vai no motor. Nada zongo. Ele está aí. Telema. Telema nu. Ele está aí. Ali ele está aí. Telema. Vai no motor. Vai no motor. Oh shit. O pesa que monani. Nada zongo. Ele vai ser o motor. Nani? Nada zongo motor. Nani? Motor mo de ganhar motor express. Alors il a gagné tika na ko. Tala komika na kwa walobi nanga pesa moto na zo mo akenda depuis akendaki tala nzambe na yari mama ali usoma boy bona nini ali na boy zanduani mai moto kama yo ndio mambo za pasi ali basi ko bia ala mboko on kitsa sa na misu kuna misu ka kuna bani mwana watu mboko za misu kufuna yo zanduani Kainga Mbujimayi. Alors inspecteur. Zanga Biogal. Oui, inspecteur, il y a un problème très sérieux. Nous avons pas écouté Mbujimayi aka bayi bien moto. De la mise de la recherche à moto dans l'aim. Inspecteur. Oui, bayi bien moi. C'est quoi ça? Ça va, papa. Naza ndako. Ça va, dans 15 minutes, ça va, naozela. Ça va. Allez, oh, c'est les appellent la bouzoba. La vraie bouzoba. Comment est-ce que tu vas? Je vais moto. Je vais tirer moto. On peut faire moto sur la gaine. Là, ça, on a besoin de confiance. Il peut faire moto, il peut faire mon moto. On peut faire confiance. Confiance, il peut faire. Moi, je vais faire le miche. Alimo vous a passé. Tu vas camboyer. C'est là donc on va la sortir. C'est quand nous avons na invitation wana hoteli ngai na Natakaza. Oyi kaza na fondation na it. Association na eza wana pona ba orphelin ba veuve donc azo sunga. Donc ils appellent bien ce qui a au PC invitation et ça bien pour tout sur le masopo il y a à Paris kuna Gianni Combo hôtel il y a pas aux invitations Nana Takaza ndazanga te la baronne la patronne
otie susu Gabriel Kiala. Gabriel Kiala. Mais comme c'est agence agence université on peut faut pas inviter. Na poupa mado. Chabango. Il s'appelle Zulema. Pikasi Lufuma. Bango bazanga te baonde ba cha fête na rapoi. Na kati na no rappelons moko. Non sali. Hein? Allô. Rappelle s'il te plaît. Non sali. Hein? La téléphone a chargé nous ça téléphone. Tu considères pourquoi on a l'habitude de ma bébé au téléphone pourquoi c'est ça ni. Tellement pourquoi? On a tout mis ça. You no fait intention. Non, tu as intention ma bébé. Parce que là le téléphone a chargé pourquoi? Que c'est la zoba note. Que c'est la zoba note. Et combini. Yo no tout là et combini. Moi conseil aux pesa yo. Tu as tout ni moi mauvais conseil ba pesa yo. Petit moni yo osil sanga mayele. Na ebele ki boete. Petit on la yebeli ya mobile nanga boete. Kisa ngana osukolo sengle sous vêtement non osukola téléphone na simba te poani eza nini Christian na débordé na so ba yezo ozoloba te ngana ba yezo pardon nini donc on débordé toi un jour comportement mbala liboso na kombo wana na kati kombo no yo bata bureau se contrôler bango de contrôler na bata sa bureau Christian to bana pour les meilleurs comment les cas non comment débordé c'est la dernière fois c'est la dernière fois. Sauf parce que dans comment tu gagnes ma il y a mon compte débordé. Hein? Aussi ces animes. Deuxième fois un mot. On a dit ça la dernière fois. Parce que c'est trop bijou. Quand on le voit ça on a d'accord. Ça va l'endemi. You ne sont pas quoi. Vous avez sur téléphone moi. You ne sont pas quoi ça va Christian espèce à bon bouté après tout. On bala qui non té. On bala qui non ngale qui non té. Boni boyko Christian. Quand qui s'appelle nous salir nga boyko. Hein? Tellement on dit ma personne a conseillé bon ça là na yé pas toi temps na ouais ma Christian ça té. Ne touche pas. Non, ne touche pas. C'est non, ne touche pas. Non, c'est pas le cas. C'est Christian Nyongo, elle a mis au lit. Oh Santango. Ngala mona prophète Ben Fernando. Oyoka nkere soko yebaka ete na ko kende pa na ocha sujet na oboe. Na maboko ba ko sambele na yo église mobile. Mon comportement. Yo na sale comportement qui ça pas ni c'est ça le comportement. Nyongo. Yo bomba ka beta ngai. Beta ngai tika na soni. Sonya nini? Baba tambo na pesa la conseil de sonya nini oyoka. Mabela nini? Talo mange bakota mabe yuna o. Binange na poka kota oye. Ikota sanga ba olote koto. Bosanga sanga ba olote amputo. Talo mange bakota mabe yuna e. Talo mange bakota kota oye. Mange bakota mabe yuna o. Oyambali mbali e. Oyambali mbali o. Ah, jambe. Oyambali mbali o. Oyambali mbali o. Olandi ngai te awa. Yona ngai abendala ndala. Ai. Bon. Yo pande na uvanda bo, je le velo tellement volonté frère. Ah, Nancy. Likambo mosusu. Mpona yebi likambo mwako ezana ndako. Likambo mosusu ye. Na sisoko jolo balanga likambo kotia na ano lilelo te. Mposo ko leli mwana yo kayo. Ezate. Likambo nini? Tondol. Kotia na ano kolela te okoya kobela mpasi na moloko. Ai. Ah. Nakenda kananga na mibembo nangai ko vandisa kanga vanda avo kokoma kitoko okosabwe mpona makambo.
confie tout à moi aussi. Boni. Yo. Tu me as écrit ça? Mono ya de wawa. Azan Congoli ya boka boka. O toro bakate bakundo ulu bafitantaka. Ande. Zaku. Lokanye ye. Lokanye ye. Omoni. Anza za moke. Azamu tumoko tena monoko na ye. Azamu kenga na kukitisa ye. Zaku. Hey, to. Ujo bangani. Ngai na kenda kati. Ngai na kenda ka. Omoni balobate mato ele kaka moto te. Soko mato ele ki moto. Wano komesa simoji. Bakokata yo mato ye wana. Lokola ye aza moto moko boya linga zala. Kola bato. Yo za peti na ngai tika lile. Ngai na jo pisa ya solution. Na moto pisa solution. Na lobi na yoti. Yoko banga te ko loba na moto te na tata na yoko betela yeta. Na moto pisa solution de mosi. Zala kuti. Na osala de mosi. Ya mone na yote akomi kuna. Yeko sanga. Ye mosi kitoko nde ba jorula ye. Kitoko mosi na mebali mosusu bongo na mobala ndeko na yo. Monu ya tanga botoso yo mwana laka balakela ye mabe anje soka zaki mona ye na ngai te. Njambe soka zaki pona ya kanga na nombo wana kanga mbo wana ma tata boza na no kuna liboso awa boya kasi matembo azali awo soka zalaki obe mona ya na ngai visa vite mpe soze grave mona wana de lute na ndenge moko akomi kobima na mobala ndeko na ye mwana wana akomi kubima na mobala oyo ndeko na ye ndeni ndeko na ye wana yayo na ngai ya mobali aboti mona mosi nasi wana zaleki na ye andi ndaza abotami na mosi ye nasi abotami na mobali soki na landi yo madame ye mwana wana ange akomi kubima na mobali ya mwana ya nokola ye oduti ufutula menga atiandi kubima na mobali mona ngopa zaleki ye mokola ju mobala aleki alubi na kotika te yango ngai natali boye te nalobi mono oyo alekela libota mpolela akomi na mibali mingi na kisasa oyo nalobi na jonga mpo yo moto opotezaka ngai ata na nzela ya masuwa bisika nyonso yo obroka ngai brokisa bato bamonaka ngai te na bakomanda ya masuwa ndenge bajo olekisaka bato na mai bajo obongola bango na bonyama kasi ngai bamonaka ngai te sikoyo nalobi Marie-Jeanne uyibi kazi yana malamu mukijoyo mubimbe yibi mfumuzi yana mundu yintuanzenje kakitwanga mungu wako ngamu tunasimbiyo soko za kudonda na banjelo za kutambule ya mama suwa bisika nyonso basa kubenga yo Marie-Jeanne bolove izani pona ngaizi yana kansi ela kuna kutadisa yo beto bakongo tuvova usani mkongo me utangi mingi na bangala fofu andi mingi na bangala musani mkongo basa kulibaka kuwa l'authenticité tozongo ne bukongo na bisu biso bakongo tulubaka tukala beto babonso mika mambo leke la kumosi kusika mena pe kumosi ndo yantwali leke la kumosi kusika mena pe kumosi na pesi yo kingana oyu tozala lukula bapwali yambwa ilala kaisika moko penda mukakaisika moko na yibitina makanisi nangana yizali moko siko yuposana yo penza en bref Marie-Jeanne ezali nini epa nanga yiziana mfumuzia na mposa nanga ezaboye yo ndengo sala mpona badrisa motomete beba zibe balelo bazala boye ndenga yelo nazo yikama boye
nalingi mona wana mpenza abebisi mitema ya bato na libota nalingi obebisa ye obebisa ye na libumu ehinga ye lokola moto aza na jemi to mpe monoko na ye etengwama eseketana to eloko nini okoki kosala na ye ya malamu eloko moko ya mabete atali bomoi na ye mpe ayoki mpasi nayoki yo Marie-Jeanne na ndenge olobi na ngai eziaka bankolo baluba soso ya mwasi nde moto atambulaka na bana ezali soso ya mobali te nakosengela na ye lokolo ezali soso ya mwasi luki na ngai le concerné moninga oyo ye ange aza kosala mabe ntango nyonso kobotola ye mibadi kutambola na mibadi na ye bisika nyonso naza na posa ya kuyoka ye pamba te bambuta bataki ngana kisisi kimbi kisaduki mwisi likoni ya mabe musalane yango milinga kasi pe na kutalisa yelo kumoko esengene yuto sala ye mabe ngana dingaki nde kuteya ye eloko na bengi di yone ya wana we na tini yo bengi la yi ngai na ya na mona wana nasi oza uyoka te makamela za kuluba na tuni yuka madamu lokolo koma kuluba lokolo bangala natiki bangala nyos mato ine chewa otiki mu bangala ozali mukongo ozali mungala te na yebi tata yina ngai mwana wana nde nasi nazana posi ya nasi nazana posi na ya nasi na joya na ye mfumuzana onini kaka mabe te ngai na muto tiki nda te ngai na lingaka yo okoma na etape oyo te bima yina nasi merci tata na joya na biloko na yo oyina nani te biloko na yo oyo na bisa maone bado filme oza modeliste mama ya mboko ya kongo funa somba pe ba conteneur ya maputa na eso gimu kuna wokena kotongisa no suba veste kuna te place ngenda kotika kuna te mawaza wolo wanjo sa ba faut ba balakisa bino ngopeti ba veste o mi bal ba ola ta so ile ti bala so ba model o veste ba binga ngo veste donc modelista mono ma mais si yo il faut na que tu qu'on a pas nani mais jamais binani moi na mama kuya babi asekuya en avant des champions kuna penza bazotonga penza sérographique donc so lettre va ngba dessiner peut-être le ngana pour un chapeau kuna so il faut que le kuna si ça n'aura les ça présente pied hein alors c'est là au ya chaba crédit na téléphone ba crédit na age mono pèse $100 chaba crédit c'est $20 et yo nto message c'est mabe ngaite c'est $100 rien chérie ngana na mbote l'argent de poche là vous comprenez l'argent de poche là papa c'est pas $50 et toi là où ça kende kuna oza saki o kende kuna kende kuna pesa la ministre bo libere ngai osoko mpe mukolo yo zelo kasi na ngobota te ngobota so yo tokanga na mabota alose na ngobota yo kasi sans effet na yo ata kuto ekangami docteur sous les bengo donc nga benga cours de gras azo seka lo oluka tonton Japon mpona nini nazoluka Japon parce que ngai
naza posa nso ande na Japon azato azati bon ça va responsable ya mino na aza mama zali OK bengi na mama mama yo kono mokongeza libanda kuna mama akamuni ni lisusu yaba ka libanda moko yo mama ni usanga kama kapute mama yakana OK Vous savez pas tranquille qu'on était sur une planète des indigènes. Je pas sur la planète annonce son arrivée. Maman, mama nini nana poso yeba ngate to po omone longo te soki oza mwa musasa oza nani mama ozo benga mwana musala nde mama ya kolo lopango ya bakiti oyo vandi mama oyo mwasa Japon nalobi yo mwasi ya bebe na fini ona ne mangu wako mbwa futa uza kuluba benga mwana musala ngai mama ya joli mopao namuna buti joli oze poli mama oze poli namuti kala nalobi kala yo namuti na lokeba omwana na yawa kona yo swana te wala kurata omwana na yawa omwana kisanye bwana yo ani na mibali na aji na ye chapaza ta fille, tu dois soigner, tu dois prendre à ça comme une grande fille. D'abord, essaye bien de quoi le férié. On va y aller dans le bangani. Ma férié, on peut se réveiller quand il connaît son pour n'avoir pas marié ça malade. Christian, petit nangai, nazo yoko mingi. Nga loko naza grand prêtre mère, loko naza rideau na wayanda ku, loko olatanga alliance, loko ici loko amir na yo tongelanga, maramozo le kalibanda wana, moyena yebezate. Eza nini? Te papa, petit, nga elingi na yeba soki oza na posa peut-être to bota, to bakisa bana, to mibale, to misato. Fo yebisanga. To yebisanga eloko yo olingi nga na osala te. Chérie, yoka. To ndenge na zalaka lelo na changer. To soki na mbetu pe ozo sepela te yebisanga. Moni bato wana ba ya ko yebisanga. Ba yebi grand frère nga Denis Kambai, Jano Binal mona mama kuya. Ba yebi Anto Musiala. Alors Christian Marambo yozo luka. Connais mon peuple services spéciaux. Ya Bruno. To maître Coco Kayu di Misambo. Oui, divorce est passé. Divorce est passé. Non, non, maître Coco Kayu les barons de. Pourquoi autant d'autorité? Maître Coco Kayu dit. Autant Pépé, autant maître Coco Kayu dit, autant son excellence Denis Kambai. Pourquoi autant d'autorité dans ma cambo ya bouille? Nazo ko intimider nazo ko intimider te nazo yebisa oke oyeba likambo yozo luka sort na wezali yango masolo o tozobeta na ndako wa ezokeni bien te chérie toza calme na salle mabete na zapansa ko salle mabete ya koyeba nzoki za kitoko ya solo na sosoli héritage ya malonga na kotikela bana isakama papa na yoko benga na banguna nyoso bakoti o babebisa lipamboli na ngai kolo Yesu Masia na bengani monguna satana ata na famille ya mama na ngai ya papa na ngai kolo Yesu Masia na bakamarade na ngai na entourage na ngai na kati ya lopango tovandi na quartier na telemeli nyonso tu ya monguna satana papa na yeko bebisa na yeko nyata kolo Yesu Masia kolo yo baki oyo akondimela nga kozala mokili ata kozala mutu papa na yeko lelepai na yo nzambe yo lobaki mwasi akotika baboti na ye akosanga na ye mosungi na ye papa oyo anga mobali na nga Christian papa eloko nini nzambe na yo kolelepai na yo papa ya za lokola bankanga mosusu te bato ovanda na kuku tala esika na ye aza responsable ye soko kote awa kobangela kote
fungola miso na yo za mona makongo loba likambo oyo za nango mposa tata mfumuzana akokokisa yango tata mona na ngai nasi yeyo kolo likambo nde mona ya na ngai ya mobali ye wana nasi semona mfumuzana mfumuja beno mbimono kintuanze kakitwanga Mungu wako mama sani mtu na ngai nazira kana yitangu ni osu na diaka na ye na melaka na ye na sana ko ya dingi na danga kai marija ni bolole hasa ni bolole na ngai ayina ganga papa ye ndenge na ndenge ponga na kotsa mbongo na kutu ya bukoko na yukandi mama kasi mamuta batakingana kuma uyendi ko zulu dibwa esika yo ukomata dikolo yikwa yangu na dingaki yo mokupla sangwe zadi na zadi yo ngana muna yute yangu na dingaki to mona na yo potali sanga madam odinga sana muninga na yo ans mabe pono nini kadi sanga yi ngana yuka na matoi nanga. Merci papa. Fumuziana. Merci Fumuziana. Fumu. Oyo ndeko na ngai anja sali ngai. Asukisi nga pota na motema. Mobalo nga na tielaka motema oyo debi ke tozobala na nga na ye. Fumu yango na epa na yo. Fumu te. Baby c'est de sala oyo monda na en tout cas na baby c'est soko baby c'est fumu. Oh baby saye. Oh baby saye. Na baby saye kuna yo. Oui fumu atsalinga. You can't go Ines. Boto sezate na mikolo pe a pengoni njela. Marisol. Ajuina mobala. You can't go malem. You can't go murubia pengoni njela. Ajuina mobala ande kuna ye. Marizani. Conseil na kupesa yo bambuta batakingana. Mwana. Esataka ko yubotinde mwana na yo. Mwana esataka ko yubotinde mwana na yo. Bani libande kuna yo nyonso zuwa bangu bomoko. Bagela yudu kana beto babonso mikamia mbwa. Nzambe mobali nanga de papa langa mama langa onatikala naye na mokili oyo na kisasa oyo. Nazwa libala nanga panganga te. Nazwa libala nanga pa mutu te Nzambe na ngai. Nzambe yokelanga mawa papa. Nzambe yokelanga mawa na yo kotika aprolo langa epai na yo Nzambe. Nzambe kimia ezate. Nzambe na oluka kimia papa. Nzambe na tiki Christian peti na maboko na yo Nzambe. Papa na titolo na nga na se. Na poko alelo Nzambe. Yano na nga na ba problème na ngai. Kimia Nzambe kimia. Nazangi kimia Nzambe na yebi ke yo ndo pesaka kimia. Muta mokili te bobele yo papa. Nzambe Christian. Nzambe na tiki Christian peti na maboko na yo Nzambe. Christian peti na maboko na yo Nzambe. Tambuse na banzela na yo papa. Nzambe longola na nzela azokende papa. Nana koti distraction kati na libala na ngai papa. Nzambe na bali na ngai. Nzambe yo mto pesa ngai alliance oyo. Nzambe yo mto pesa ngai alliance oyo. Nzambe ze kulus oyo memisa ngai. Christian pecho za wapi Nzambe. Nzambe na tiki mwana na maboko na okolo. Nzambe lakisa ngai. Nzambe lakisa ngai papa. Lakisa ngai. Oh Yesu Masia. Baza bana bandeko na ngai kasi oya bebisa mpo ngai na kasi ya lekoli Marisa mato ya leki moto na zeli gerise na zeli chef kutilie kasi na zeli gerise na vuanda kana baninga na ngaba mfumu lukula ba mfumu David matadi kibana mfumu manteleta na mbenzali oyo kaka mekopoli wana mkolo wembuka wana mbima mbenzali mfumu mantelu sana na kimwenza badaya ngabisoboli mukonza zali ponda kupanza te azali pona kusangisa bumoko kitwadi mama nyamona lyaka lidesu hautaka kaga na kati lidesu azali nde kunayo zongi sama kanisi ya sima mama yo ya mibale maya salite ata boko melango ata boko sokolango ata boko sokolilango basani yeba yango ekubikisa yo ata moto ya pambo kubomila yango maya salite zali nani zali ange ata zamabe ata liluta tankale akusabisa yo Marijani yo zali mama Marijani tile bana madam tila kuma bana makao batami na zama atiki mukila dibanda asa kumota na fumu ya mukaza awa tulie tamfu muzana biso toye imponalité ya te pardon
mpo soko ezalaki mpo na liteya tolingaki toya awa te moninga na ngai Nicole Vangu alobaki na ngai kende luka basali esika mosusu mpo na batia ye na losambo nayebisi ye Nicole Vangu soki olingi makambo ya Nzambe zala kuna na mpote siko zala na France tika ngai ya Nzambe topesa ya kaisala topesa na moni sikesika yango tokomi oyezaya mona wana libote joko kayete tokandela makambo akoyoka te mona wana somo te motatindi ngai na nzoto kubangela kuti naza kusala posana ipesa ngambo mama zomisinga eloko moko ya Nzambe topesa na Nzambe ya kaisala topesa na kaisala na kuzonga sima bakolo baduba vonkwenda tala kumane masoko kayo zonga na sima ezabi musala bakoko bapesa ngana sana soki pe na tiki yo boyi banzambi na ngai bakoko na nga bakusilika naza kusala posana yo yako kubotula yo mubadi te muto yesali yo mabebe zo misleka nini mabe na bitumba nanga sembola yawe Yesu ngai nasengi loboko na yo yawe nalole Yesu ngai nasengi elonga na yo Yesu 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 ngai nasengi yano na yo Yesu yawe na mokili oyo na mvula na ngai nakobota te babosani oyanga Nzambe